Biso nyonso tosabone na soni moko Mabia Star TV etalama mona te bato bandima Christophe Songo andima Tati Ilenda andima Angel Loué andima Mabia Star TV Chaîne inquiétante, la chaîne plus suivie. Mabia Star TV Chaîne inquiétante, la chaîne plus suivie. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Mabia Star TV L'évêque Kiko Kikonda Mbuta Papa social Tadi Ilenda Angèle Loué la mignonne Biso nyonso tosabone na chaîne moko Mabia Star TV etalema mona te bato bandima Mabia Star TV Nzamba bamedia olingaka bagag bamis bapib na bateatre s'abonner. Bonjour la famille, bonsoir na heure ekuteli biso topesi bino mbote na nkombo na Yesu. Tika ete Nzambe alola asala biso bolamu. Toloba bandeko na ngai, soki tofongoli kamera na biso elingi loba ke eloko moko na komite na biso il faut tolobela yango. Balobi eh, napesi mbote na ngai na bandeko nyonso balingaka Mabi ya Star TV nasi mikolo mwa ebele mais toza kaka wana na poste na biso mpo na service na biso bakwa Angola. Tona ba service na biso bakwa Angola vedi nyo bake ba congolais na ba angolais na ba congolais ngambu biso tozali moto moko. J'espère que na mebeloko bandeko na ngai biso moko tozomona awa na na mboka na biso na Congo Kinshasa actualité oyo ezali mpo na pasteur na biso Marcelo sula na mwa moke. À un moment donné bandeko na ngai il faut toyeba eloko nini tokoki kosala, eloko tokoki kosala dans le sens nini ke bozwi mwasi wana fi wana nabosani nkombo na ye, I'm very sorry, bobambi ke pasteur Marcelo ifala abala kaka ye boponeli ye. Bandeko na ngai bino bozomona libala ezokoka lipa na nguba. Bino bozomona libala nde pasteur Marcelo abalaki Blanche atie na ndako ntango bapasaki bino bomona oka lipa na nguba. Bozwi kaka motu fi moko bona tiki to babake biso tovote eh, pasteur Marcelo eh, abala mwaso. Bandeko na nga je suis tellement désolé akobisa bino mitu na biso ndenge ba Congolais ezosala bien te biso nyonso tout. Ngongo na okende ke azalaki makango ya pasteur Marcelo ntango Blanche akufi, mama Blanche akufi ale na minute wana le bato babimisi foto ya mwasi wana. Mwasi wana aza na innocence. Mwasi wana mpe asepeli mpe atuna obona boye mwasi wana na motema na asepeli amona ke pasteur Marcelo akobala ayebi akolinga ye. Luvunu luvunu bandeko na nga eh, bandeko na bino boyebi pasteur Marcelo te ndenge azalaka boyebi ye te ye wana te ye wana ayeli bino eh. Pasteur Marcelo alobi ke ye aza moto ya internet. Donc veut dire que aza moto ya internet ba oyo nyonso balobaki abanda nyonso bakuna mwasi na ye veut dire que azwa ko répondre bino a répondre bino. Mais to pasteur Marcelo a répondre alobi akoki koloba ke eh, bandeko no boza moto ya mabe moto akufi olobi bolela na baninga na ebi elobi ete plaire tolela na baoyo bazali kolela mais biso peuple Congo tolelaka te biso peuple congolais ekoma eh, soki moto akufi tobandi ba analyse soki moto akufi tobandi ba matière tokomi luka ba matière en tout cas eza passe pe na mawa mais tomonaki pasteur Marcelo avandaki nie ngai nayebelaka pasteur Marcelo akoya kotuta mwa ba bordure hein, ndenge kaka atutaka kaka eh, pe pasteur Marcelo aza na bandeko na ngai ye abangaka na ye te ye ma ayaka ma droit réponse alobi ke ye aza moto internet akotika bongo te yo nalobaka ke mama Congo serrez votre ceinture en plus animez votre cerveau toyebi te mama Congo oanime déjà cerveau na yo bien te oyoki Marcelo ayeli bino ayeli bino avec force avec idéologie parce que Marcelo alongoli nanu suki na ngunza wana nanu akati akomi na suki neti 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 soki pe nani bino moko botya bakombo mais toyebi ke suki ya pasteur Marcelo ezalaki kola bato moko ya kaba babenga bangunza basuki ebele awa akateli bino verdict ke azopapapapa bino boserre votre ceinture en plus boanime ba cerveau na bino pamba te aza na yaya tout en bordure en plus komona pe ke baargument oyo pasteur Marcelo alobi bandeko na nga nga naza na nga pour ye naza pour ye na sens nini ke tomonaki mutu aza na pasi Ke question mabe yango ezali bandeko na nga, bota ba analyse bosalaki kofinga, oyo akofinga afingi, oyo akoloba bo alobi, oyo akoloba bo alobi. Bandeko na totalaki mawa moninga te. Mais pourtant Bible elobi ete tolela ba oyo bazali kolela, toseka na ba oyo bazali koseka. Biso na era kolela bandeko na nga nde totukaka bandeko, totukaka. Bosakanaki mpe na pasteur Marcelo. Donc ndenge eza na kobosaka na pasteur mosusu, pasteur Marcelo aye na ba vitamine C ya Molimo Santu, aye na ba vitamine A ya ngolu na Nzambe, aye na ba vitamine C na ba énergie na ye nyonso tout, aye na ba vitamine A, B nyonso to asangisi na bordure oyo botutaki. Yo na yo bandeko na nga, serrez votre ceinture, en plus bo animer ba cerveau na bino. Bino bato boza wana bolobelaka bato, moto aza na pasi boteli bokomi otuka, botukaka bango. Et pas parce que Marcelo ye kuta lobi akotika bino te. Akotika bino te bandeko na aza na ferme, bozomona bato kuna bambisi bazoteka bambisi. Voilà. Ye alobi akotika bino te, ye akobanga mutu te, en plus ye abangaka mutu te. Na si mama Congo, serrez votre ceinture, en plus animez votre cerveau. Pona kokende musika te bandeko na ngai, pona mwasi boponeli pasteur Marcelo, bandeko na ngai totika makambo bozosala, botika kopesa mwasi oyo vision moko boyo amonaki, pasteur Marcelo tanga komona video oyo akolinga nga nde bolobake peuple oh, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Bandeko na nga botika ba slogan wana oyo eza ba slogan kala na monde vitesse ezokende. Bandeko na nga boyebake pasteur Marcelo akobalaka fi wana te, pe akokomelaka ye message te ke bonjour madame, comment ça va, ozoki ozoloka na tolito olobi nini. Pasteur Marcelo akosala yango te. Soki bomoni pasteur Marcelo asala yango, c'est que pasteur Marcelo bazalaki makangu na mwasi wana kala, sikoyo nde aprofite. Yo na bandeko na nga, to serrer notre ceinture, toyoka oyo mama Congo akoya kozongisa pasteur Marcelo. Pasteur Marcelo bi abangaka te, toyebi te mama Congo afandi silence. Est-ce que mama Congo ayebi bien, ayebi te ke batuteli bango ba bordure kuna? Toyebi te bandeko na nga. Mama Congo tobengisi yo mama Congo, internet ekomi boringe, internet tozokamwa lisusu to makambo osalaka. Yo oza wapi mama Congo? Serrez votre ceinture, en plus o anime mutu na yo wana. Bandeko na nga toyoka matière oyo mama Congo akoloba. Pamba te mama Congo alobaki ke ye aza wana avandi mwa silence, adose mwa moke, me ayebi makangu ya pasteur Marcelo. Toyebi te mama Congo fi oyo bandeko babimisi na ba TikTok, est-ce que ye wana azali makangu ya pasteur Marcelo bien azali makangu ya pasteur Marcelo te? À vous la telle mama Congo, serrez votre ceinture, en plus o animer biso mutu na yo wana epela moto, toyoka ba matière oyo bato azali koloba. Tozozela jusque là, tozo comprendre mama Congo na biso oyo totielaka motema na YouTube. Bima bima o confirmer biso, est-ce que mwasi wana azali mwasi na ye bien azali makangu na ye bien kaka bata TikTok baponeli ye? Merci beaucoup famille, tozalaki na video ya moke ya koloba yango na bino, asala mwa ba minute moke, tomonani mbala ya nsima. Soki likambo ezali tokoya koloba ata 5 minutes ata 10 minutes, to anime ba cerveau na biso, tolandaka la star ntango nyonso tu. J'espère nalobi eloko. Ba gros bisous na moto nyonso tu alingaka la star. Bye bye. Abonnez-vous massivement Mabi à Star TV. Ya biso ya sika yango ye. Bomona ba star tout bolingaka. Nga mono na za. Ba fan na ngai, ba bolinga nga, ba bolinga ya bouille. En tout cas, bo s'abonner. Bo s'abonner massivement na Mabi à Star TV. Yango na ya bino. I na koka sentiment. Nga so na yo bakalika mo émotion na penta penta. Balobi bongo bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akusabone ta kurate. Pona nini akurate? Okurate po okutala ba théâtre te, okutala ba gag te, okutala ba émission te. Yango tolobi bo s'abonner massivement na Mabi ya Star TV. Soko bosani okanisika biya kana ringiya, bani ya kami kopesa nga pasali wa.